Docteur Denis Mukwege asengi na bayi molongo etumbu pona Rwanda na Uganda bikolo biye bizali pona ye kopesa maboko na M23 batomboki baye bazali kosalela bana bakelo kola basoda. M23 lobi ete basivili mingi bakufi na Kibirizi, Kishishe, Kilolwiri, Kabati, Ruvunga, Kingi, pe bisika bisusu na masasi. M23 esengi bayi molongo kotala ndenge Kishasa ezangi kotosa mikano mya likitalia EAC. Washington na Pekin basolo sima ya eloko ya pema ya Chine e États-Unis betaki masasi le 2 février na koloba ezalaki koyiba makambo likolo ya Amerika. Chine boyaki ya mbogo senga ya masolo mwa Pentagon. Onye ndimi ete biloko mingi bizangi na lisungi limemami na baebazwaki mpasi na boningani mabele na Tioki pe Siri. Mutango mwa bawei moleki sika koto tukumisato na misato.